Bandeko ya leo njoleo mbote lisusu na kokuta na bino mokolo mwa lelo nayebi ke bozali vraiment ebele na kolanda biso ndenge na tomisana toujours na leo njoleo ko memelaka bino basango ko memelaka bino banalize yango mokolo mwa lelo toza na sango mibale oyo la rage na ville ya Kinshasa ya liboso ezali oyo toyokaki sango bamisusu bayebi te place oyo na ndako ya lolaka nde babengaka CCTV Ralik esilai kopela moto source ya moto wana ti sikoyo nani tozibi na yango te ya mibale ezali bongo likambo moko ya somo esalamaki lobi na nzela ya Prince Kasavubu entre bawewa na bapolisier tozobenga mikolo baujana na yango nazanga moko te na plateau naza bongo na ndeko Rebeka yenda koyebisa biso akobeta biso sete malamu likambo nini pene ezoleka réellement na bafe wana euti koleka topesa ye déjà mbote madame Rebeka mbote na yo mbote ndeko Bijou Maikani mbote pe na ba internet ya leo njoleo ba o bazolanda biso bisika wapi bozali ya malamu ezali ete tozalaka présente mpona koinforme bino na baactualité to bamakambo elekaka na ville province ya Kinshasa lolenge kaka Mabijou lolenge kaka ndeko Bijou Maikani auti koloba tozolobela lelo likambo ya etali CCTV ezali moko ya ba télévision ya ville province ya Kinshasa oyo mokonzi na yango toyebi malamu ndeko Jean-Pierre Bemba et yango wana ezwaki moto mokolo ya lobby alors moto wana ezaki vers midi nde moto wana ezwamaki na ndako ya CCTV mais jusque là ba ndeko bazaki présent ba témoigner que moto wana bayebi source na yango te et puis moto wana epeli na niveau moko tisiko bazobenga yango moto ya kindoki bayebi te euti wapi et puis ezikisi nyoso la chaîne a récupéré eloko te nyoso na ba plateau na ba matériel na ba bureau nyoso biloko nyoso ezali ya kozika alors tango tondimi to sala analyse boye d'après biso to mituna ebele pona nini kaka CCTV Maman Rebeka nayoki olobi pena o soulever point moko ya makasi wana likambo ya CCTV mais tozonga na mwa sima CCTV kozika nango ezamba ya liboso te ezalaka nini penza bazako ba précaution ya malamu te to ezana batu moko bazalaka na kaka pona kobebisaka chaîne to ezaneni ben ce qui est vrai o ezali je crois deuxième fois ou encore plusieurs fois chaîne auto bengi CCTV ou encore Canal Kin CCTV na Canal Kin na Ralik ezika boye donc ezali mbala ya liboso te alors biso to sali juste observation peu constat que à chaque fois kaka mingi ezaka kaka yango nde ezikaka peut-être à l'époque on se disait loko ezaka chaîne ya opposition. À l'époque, il y a président Abisso Joseph Kabila. Et puis, il y avait beaucoup d'attaques, beaucoup de combats. Il faut zika, bon, la takaber, boy. Mais cette fois-ci, tu as évité source ya moto oyo et banité. Tu as évité to bimisa yango soki mutune ya zikisi yango to zaki ba imprudence électrique. To zaki ba biloko moko samaki na kati wana oyo mutu ayeba kité, mutu azala kité, mutu moko kende ko sala yango sans le savoir. Jusque là, tu zali vraiment ko yebate. Mais toko meka un peu ko sola ou encore comme pesa message na biso na bakambinyo sur CCTV ou encore na mokondi na yango Jean-Pierre Bemba bisika azali et c'est vrai que babiloko yo to salaka babiloko nyoso to vivaka lango pembeni ndinga na biso to bengaka yango bongo biloko ya mokili ba matériel ko perdre déjà aux ali entreprise munene eza kutu entreprise moko te eza misatu mobimba eza kaisika moko CCTV Ralik et puis na Canal Kin donc ba entreprise eza misatu déjà ko perdre entreprise mobimba ba bureau ba équipement et puis na ba matériel nyoso wana c'est vraiment auto benga ka perte ya munene mais perte wana ce qui est vrai il faudra peut-être ko sala ba recherche koyeba moto wana eutaki wapi ou encore ne pas aller trop devant pour accuser certaines personnes que mutu boyene mutatindel biso moto mutu boyene mutapiéger biso peut-être wane koza solution te ya malamu nde kozala
kotala nanu ba investigation koyeba source ya moto ezanini parce que là où il y a de l'électricité on peut toutefois être victime il y a ba mauvais contact il y a courant il y a ba câble il y a ba singa et surtout que ezali chaîne moko yo obligatoirement le courant est privilégié primordial pour ba faire avancer ba bankamba. Madame Rebecca, ce qui nous a dit Simana Landi, que à l'époque, ils étaient capables de cacher l'opposition. Mais si on peut cacher l'opposition, il va changer déjà quand? Bon, ezali opposition, mais opposition oyo ya lelo. On ndeko Jean-Pierre Bemba so sala. Eza opposition te o bande ko sa n'époque ya ndeko Kabila. Parce que ndeko Jean-Pierre Bemba na ndeko Félix Tshisekedi bayoka baza bandeko basolaka. Eloke kaboli bango ba uti place moko na lamuka. Eloke kaboli bango ezali ba élection. Parce que ba bimisaki ezali candidat unique ezaki ndeko Martin Fayulu. Et ndeko Félix Tshisekedi asepelaki na choix wana te inde alongwaki na ye na équipe ya lamuka azongi na ye bango na ndeko Vital basali ezali cash na bango. Mais cela ne veut pas dire que baza bayini baza binemi oyo kozala ke likambo boye to likambo boye lokwa ya komi na gouvernement abanda ko attaquer moninga là je ne pense pas. Alors à l'époque to ebaki biso nyonso que pouvoir o ezaki mikoleleka que ils arrivaient à un certain moment ba congolais ba kina ba bandé sous ko sepela na ba autorité te ko sepela na mokonzi te et ezaki vraiment un peu grave. Mais pour le moment je ne pense pas que à travers le gouvernement présent ndeko sala que chaîne wanezika là je ne pense pas parce que ndeko Félix ndeko Jean-Pierre Bemba je crois que basolaka je crois que voire même peut-être bakutanaka parce que entre bango amsusu rando ranking vraiment ya makasi ndenge biso to mona kala musika peza na ngote ya parce que baza vraiment famille baza ba congolais voilà. Bon to ebi que c'est indépendamment de leur volonté dès que eziki bongo bandeko na biso ba journaliste basalaka kuna to ebi que bakomi ba chômeur pour na ko koyisa bango nini moi liloba pona bango. Non, ce qui est vrai musala to lukaka kaka. Musala et to lukango kaka et puis l'intelligence et la sagesse c'est le mot qu'on zamba pe sa bato. Ce qui a péchu ango tu seras à mesure ya ko gagner ezali confiance ya ba entreprise confiance ya ba bisika nyonso oyo étoile na yo et ko briller. Alors aujourd'hui peut-être ils vont regretter parce que ils ne s'entendaient pas à ça subitement likama est commis et puis bazangi misala bazangi bemisha bazangi nini le temps de ko mbali o ezika katu aliboso kutu ezaka gravité par rapport ya ndenge eziki boy o eziki turu eza vraiment grave mbali boso ezaka vraiment gravité et bah meka un peu ko renforcer comme matériel mais nyo ezaki mais là cette fois-ci nous trouvons que c'est encore grave que mbala liboso. Alors on a encouragé bango donc pour le moment va perdre confiance va faire brouiller les alliés sagesse intelligence na bango partout ils vont passer ils vont trouver du boulot et surtout que notre chef de l'état azawana pona komeka un peu ko changer moi ba makambo na mbokango de sorte que maintenant ça se retrouver. Voilà bandeko ya CCTV canal kin en tout cas tout ça des cœurs na bino te wi passe o ekweli bino na mokolo malobi en tout cas tout ça vraiment des cœurs na bino. Et puis autre chose maman Rebecca pende fanisi biso awalelo eza likambo elekaki na mokolo ya lobi na nzela ya route Kasavubu oyo ezalaki que no wewa na ba ujana expliquez biso nazo kaka ba ujana vraiment baza pena banani nanu toyoka. Voilà lisolo mususu ya pasi ekomaki lobi moko ya ba ndeko babengaka ba motard moko akufaki c'était parce que rancune moko ezalaki entre bango na ba policier. Ce qui na rolinga vraiment expliquer bandeko bazolanda biso avec beaucoup de détails. Tozali na avenue Kasavubu Prince Kasavubu croisement Kasavubu Croix-Rouge non Croix-Rouge té Kasavubu Kabinda. Non, maman Rebecca répondre biso nano ba ujana. Tezana chabo sana chabo faiba. Maman Rebecca yesa biso nano phénomène ba ujana zo ba phénomène ba ujana nzela ba ujana bazana banani poto zoka moi likamo comme na moi ampleur makasi. Yango ça étant sur likama esa na malu ba ujana na baza ba policier ujana baza banani bana miketo. Voilà. Ezaka assurant ba che bango ndeto mesana koyoka.
Voilà, ndenge na bande koloba. Toza na avenue Kasavubu, croisement Kasavubu Kabinda. Croisement Kasavubu Kabinda et si quoi puis événement ya munene pe elekaki mokolo malobi. Bande kona biso bazobenga ba policier ujana biso so yebaki fièvre moko ute ko leka mikolo leki na Kinshasa wa ujana eza ba jeune fille mineure bande ko tambola sans soutien et puis bande ko koisa ba papa mikolo ba mibala batamabala wana ezaki mo fièvre moko lekaki mo mopepe moko lekaki na ville ya Kinshasa. Voilà. Tango eleki nango et sili nango pe l'état c'est vrai que l'état amekaki un peu ko agir amekaki ko kota tina ba bar ba place ba bandeko ba ke bato bana wana bakenda kosala ba kinduma na bango bakangaka ba misusu et puis moi fièvre wana kita te ko yoka susu sango ba ujane zongi mena la police. Il y a un grand ba policier je ne sais pas ba outil ba différentes provinces ba ye na Kinshasa ba former bango bana mikie je te dis au moni soda la ti teni au kota lobi mwana azana 17 ans mwana azana 18 ans moi, on a 19 ans. Un jeune policier, des jeunes policiers, baouti na ba différentes provinces, il y a biso ya ville ya Kinshasa. Dans une formation, ba ye awa, le quoi insécurité zaki makas na ville ya Kinshasa, moi renfort pe à la police, ezaki moi ezaki un peu obligé de sorte que ba meka un peu ko kitsa moi température ya ba kuluna, ya ba shege, ya ba biloko bato ba bandeko basala rabatu mabe mingi. Nde ba renforcer ki moi ba policier wana ba yaki na Kinshasa wa soki to lingi to mona bango vraiment ba pesa bango ba espace ebele na kati ya Fikine esika pe ba vandaka. Donc bisika ba wuti awa bazaka na bandako te. Et na ba camp ba place ezate. Nde bazwa ba kena na Fikine ba pesa bango ba pavillon. Ba pavillon esika pezaki des fois bozole la bibembe na kati ya Fikine bazwa ma quelques pavillons nde ba pesi ba policier wana bazo vanda kuna. Mais esali que bazo des fois pe bazo panza bango na ville ya Kinshasa pour ba meka un peu ko assumer o ezali ordre moko boy. Nde bazwa ki un grand nombre ya ba policier ba kitisaki bango na avenue Kasavubu na commune ya Kinshasa donc entre Kinshasa Lingwala na avenue Kasavubu. Et croisement Kabinda Kasavubu et si ka pi bango pe bande ko sa musala na bango ya ko pekisa ba moteur o bazo wuta côté Victoire bazo wuta ba côté limité bazo ya na sens unique parce que tango batongi banzela eza na banzela bacha ba sens unique ezali na ba sens o ezaka ke sens ezo mata sens ezo kita nyonso ba ezaka ba sens unique na bandeko ba wuta kazando ya munene soki bazo ya net babi ma Victoire ba utiliser kanzela ya Prince Kasavubu ezaka sens unique. Ba o ba wuta ka peut-être wuti ce qui peut ba Victoire wuti ba limité bozana besoin boko na ville ba kenda ka mingi soit na Kasai soit ba yaka na o ezali nzela o ba wuti ko bongisa mikolo yo bokasa wana eza ba nzela oyo ba mituka oyo wuta kana se ezo mata soit bozwi nzela ya Wileri. Alors bandeko ya wewa bango ba double kana bango kaka comme ils se disent que ba moto na biso eza ngo mukie to koyiba na biso point ça va pas déranger mituka to ko leka na biso nde ba yiba kana bango des fois ba yiba na bango nzela point na Prince Kasavubu bazo leka na bango. Mais ce qui était drôle hier ba meka ki un peu ko sala nde ba sala na bango habituellement bazo leka na bango et koma ki siko ba ujana wana ba koma ki ko interdire bango po ba leka te beso ngo eza sens unique ceux qui bozo leka to bando kanga bino bango kaka teti bazokota et arrivé à un moment moko ba ujana ba komi ko kanga bango ba policier wana ba obenga ba ujana ba komi ko kanga ba mobata moto et bazokanga bango ba misusu bazokima ba misusu ba okanga ba moto ezali ke ba moteur siko ba siliki neni ni bino bo okanga biso au moment où nzela o pe to ko leka na biso c'est vrai que ba autoriser ka bango ba leka. Je me rappelle ba bande ko bongisa nzela ya Bokasa nde ba permetaki nzela o ezaki sens unique ya Prince Kasavubu et ko kozala naviguer même na sens au sens contraire po nzela ya Bokasa ezaki impraticable mais banda ba fongo nzela wana ba komisko ko interdire na Prince Kasavubu ba mituko na ba moto ezo uta na ngambo Victoire to ba ngambo mususu eleka wana mais bango ba moto à part vitesse ba continuer ki koleka et ça dit que ba ujana tango ba banjo kanga bango et bango ba mona ki moyen te ba se renforcer ba ye ebele pour ba mota
motard ba yaki ebele vraiment de sorte que bandit moi guerre wana botika biso et tout et sali que kokoma bango bakomaki ebele bauja na pe bamonaki moyen te babandi kobeta masasi po bapanza bango eza masasi yaki kozwa ndeko moko ya wewa akufaki sur place et après liwana yewana epesaki bandeko motard kanda makasi mokolo ya lobi et au moment où bango bazoswana na ba policier baye kokomela bango bamona Transco nanzelo bazopekisa sens cynique mais Transco outi ba côté ya ba victoire ceux qui peut ba limiter je ne sais pas et koti nanzela oyo ba policier ba bande kopekisa sens cynique et bango babi comment est-ce que bino bozopekisa biso kutu biloko mikieto leka mais bozotika Transco loko munene eleka na sens cynique bande babandi ko bamba Transco mabanga babambi Transco mabanga parce que vitre il y avait des gens à l'intérieur chauffeur à lui place à parquer à sengi batunyo so bakiti ba menacer batunyo so bakiti ale koyeba te kaka na kati na bango ba wewa bazui ba bwaki moto na kati ya Transco. Je crois que bandeko bazotala yango na image ndenge Transco epeli moto epeli vraiment moto na niveau même que il y a même pas un truc à récupérer na kati ya mutuka na ba pine na ba monteur na nyoso eziki. Alors eza événement où eleka ki lobby où esengela ki penza to informer bandeko balandaka Léon Jolio. Est-ce que maman Rebecca par là ozo peut ça peut-être faute nanani po na yokio na kolanda na yokio que ba oja déjà ba pekisa ka ba motard ba leka na sens unique mais ba on ba yokité ba continuer koleka ce que place wana erreur rénale malgré que le fait déjà que muta kufi et salami et puis ba tomber bus pour comme na niveau erreur pendant réellement ça yanani bon na minute oyo mboka na biso nde toza na défaut ya makasi mboka na biso mutu nyonso asesantaki azali ayant droit yeba koko pekisa ye le côté il faut ça la makambo o eza ya volonté na ye. Alors c'est pas ça balobaka mingi la loi est dire mais c'est la loi tango bakwesi mibeko par rapport ya likambo moko boye po esunga yo esunga nga esunga même na ba génération ya bana o biso tokobota il faut qu'on respecte yango o respecter mibeko wana yango ko sala que lobby likambo mususu soki ezali et c'est là que moto déjà okoli na moi instruction wana ke na ko déborder ba limite te na sika oyo nzela ezali bien na ba poto to yebi yango na ba mboka mindele bandeko bazolanda biso ba yebi que nzela wana so ezali sans cynique tu n'as pas le droit ya koleka wana soki okotisi mutuka na yo tonde bandeko wa okoti moto na yo po biso na ba mboka biso toza organiser te et cause peut-être na ba na ebité na kobenga yango ba écran ba caméra cachée o ba ko capturer mutuka na yo ba capturer numéro ya matricule na yo photo et puis ba ko landa yo o ko futa ba amende to ba ko kanga yo mutuka po nzela wana ezali approprié po na yo te. Mais le contraire avec nous les Congolais, ceux qui m'ont bâti ba loi moko boy, to sika moko boy sengeli ko sala boy. Okoya kaka ongana koleka, e ko sala le côté, ceux qui ba pesi au privilège que leka pona lelo, lobby ekomi yango kaka, lobby ane ekomi yango kaka. Et surtout que banzele ya Kinshasa nyoso ezaka na ba embouteillage. Ezana ba aire de pointe moko ko bimate na nzela, na ba moto ba embouteillage koma, na batu ya makolo ba embouteillage koma, na mituka ba embouteillage koma. Mais na minute o ceux qui opèrent sa faute ezeli ya bande kwa moto. Bande kwa moto, c'est vrai que ba ujana wana baza na yoki ndeko moko alobi awa, alobi bakomi kotinda bakuluna, ba soda ya bakotisi bakuluna na kisoda po baboma population. Alors, je ne pense pas que bande kwa wana ba yaki wana basala yango nanko. Et zalaki que ça fait que eloko moko esalami entre bango na ba wewa yango kanda wana ezali ke bande kwa wana babeta masasi po moko ya bawewa akufa. Mais tango bapekisaki bango bakota na sens cynique, bawewa il fallait ba respecter mibeko parce que eza mibeko bango bapesi bango ba ordre, boko ekocha ordre na nzela. Mais tango komi ke ba tumbola bango bakoma ko se tirailler, yango wana peut être suki na masasi et suki na ndeko kokufa et suki na ba Transco kozika. Mais maman Rebecca, ngana yo kakape que Transco eza bus mo benga ngo fini ko l'état donc le Transco azana droit ko sala nyonso au moins que non temps yepé azana nzela kaka moko yepé azana ba même droit ba même obligation oh que nous ba juste voilà mais Transco apparemment on dirait et ça la makambu contraire mais peut-être mais mon bus il y a extraordinaire ou comment
Ben Transco jamais ko kozala afini ko. Jamais. Mais bon, faut expliquer là batu être le bien fini ko. Accident et ça la marche accident ça même batu ta batu n'importe quoi batambola ba vitesse moko donc ezanga mutu na makolo batambola ne balingi. Au moment où on va se plaindre que notre Transco, dans ce cas, tout type de moutou et les qui n'ont pas été. Et ça a dû à quoi? Au moment où notre Transco, pourquoi est-ce que Transco est pour les collègues qui ont dit là, sens likambo yango ndete ndeko bijou likambo ezake na mokili na biso ceux qui va pesi yo pouvoir ya ko diriger to ba pesi yo bokonzi ozala eloko moko ya l'état. Faut pas ezala sujet ya orgueil to sujet moko ko betsa baninga misusu libaku parce que lelo na lobi que faute ezali ya bande kwa moto parce que bangonde bakoti na sens unique et puis ba komi na niveau balukela ba ujana o ezali ba problème ti ba ujana ba réagir mais faute ya makasi ezali pe ya bande ko na biso ya Transco ceux qui moto ba pekisi ya le kana Transco e yaki ko sala nini na nzela ya sens unique yaki kosala nini Transco eza mutuka lokola mutuka nyonso d'ailleurs Transco eza d'abord pe mutuka ya bakondité ezaka mutuka na biso petit peuple mais dirigé par l'état ya mboka na biso alors l'état ye moko fois azala exemplaire tango azotia mibeko soki l'état ye atie mibeko aza exemplaire te bawewa bakokota mituka mosusu kokota na banzela sens unique parce que bakolanda yo moko eza lokola papa obosi bana na ndaku obosi bana na ndaku oza quand même na ba grand garçon ou encore ba grande fille mais papa osaka makambo mabe na ndaku o bana na bayebi ke papa na biso asaka makambo mabe tozu entre autres cause papa za na mama bana bayebi ke papa za kana mama mais à tout moment papa ba mona kana ba makangu libanda basi mususu libanda oza exemplaire ya mabe tu es quelqu'un o bana ba cause même pas comme une référence et là encore ba Transco wana yazali bongo eloko ya l'état eloko esengeli lelo moto nyonso azwa exemple ya Transco esika balobi mikanda il faut bolakisa biso ezali bolakisa biso ezali ba mikanda o ezolakisa ke autorisation ya transport Transco penza il faut ezwa ba autorisation ya transport et beti yango penza na ba vitre nango ya liboso moto nyonso amoni ke Transco aza na mikanda ya transport ba moni ke soki kutu Transco aza nango bongo nga mutuka ya mukie keti taxi na zanga yango te pona nini soki ba pekisi nzela o eza sens unique Transco ye fatala ke nzela o ba pekisi eza sens unique kutu mituka mikie bazokanga bongo nga mutuka mnene na oyo sala nini na nzela o des fois ba confusion moko yo ezo se créer na mboka na biso so pe to landeli ba source na yango c'est l'organisation ya ba kondina biso des fois ba kondina biso ba tiaka ba congolais na ba erreur moko oyo ale bango nde ba roza ba taliboso po ba finga ba congolais baza mitu esala kate bande kwa ya wewa mitu na bango esala kate baza ba kuluna baza ba tuboe au moment où bango moko ba ya ko tiaka trouble bopekisi sens unique bobi ba mituko euti na zando ya ngonde komata oyo euti victoire ekoleka boete mais botik bokangi ba wewa botiki Transco pourquoi cette injustice et qui est l'exemplaire entre bato moto na bato Transco bananyo baza ba vrai exemplaire o bandeko bakolanda mais maman Rebecca nazo kapé ke ba ujana ngo apparemment bazo sala moi rage ba ujana vraiment la plupart au yo quand ba chauffeur ba ujana ko yo ka ba ujana siko ba ujana ngo finalement ba che bango pona ko sala tracasserie na nzela ou eza juste pour la sécurité ya peuple puis et comme atina point ya ko beta bat mutu masasi akufa c'était de quel droit eza mobeko ba pesa bango to eza nini bon déjà ko beta mutu masasi na ba événement net wana ezala kaka agitation oyo yaka na ngambo peut-être ya deux camps parce que zaki neti deux camps ya bawe wana camp ya ba policier tango bande ko koto yo bazo bamba déjà mabanga babandi da ko tumbela bino ba pine koto pe soda na kiyanke na ya zala nango akokanga pe maboko te yango wana na se agitation wana akoko beta masasi ya likolo bal perdu ko kende pe ju mutu akobamba gaz et ke pe ju mutu net ndeko moko babamba gaz et ya penza et kweli boso na ye pa linga zonga zongisa pa policier et panzana na maboko na yende kwa na lelo azanga loboko alors ce qui est ça que je ne pense pas que Zaki na volonté ya ba ujana nde babeta masasi babo mamutu et là qui agitation o esalamaki na au moment ya likambo wana nde saki ke ba intimider ba ndeko wana
allez elekani na masasi e kozwa ndeko azaki victime akufi sur place. Ba ujana nga na yebi que à ma connaissance j'allais dire bandeko wana ba yepo na kosala tracasserie. Ceux qui va intervenir mingi et pas y a ba ujana c'est parce que balingi au moins moi ordre sécurité mokobo et côté na ville province ya Kinshasa. Mais nous avons un sérieux problème na mboka na biso. Lequel? Toza na sérieux problème ba soda ya mboka na biso, pas importe ba formation et pas importe ba province ba utaka. Bazwaka bazaka bato batanga te ba limbisanga soki na kolo babo la majorité na lobi na ba quantité parce que il y a des militaires oyo intellectuels bazu pendata ya kokende kotanga kelasi mais na ba niveau net ya ba policier ba recrutement ba lokotaka ba recrutaka ba policier to mona ka ndeko moka ki mota désordre atiki ba désordre wana aye ko s'inscrire na la police lobi boko mona na tenue boko mona na munduki. Alors mutu wana awutaki na makambo moko ya mabe. Peut-être aza mutu moko atanga vraiment te aza penda na maturité moko boete. Je ne sais pas ce qu'est-ce que balandela ba formation malamu ya kopesa na bandeko na biso ba policier po bazala au moins na maturité moko boe et bazala na façon moko ya ko se comporter devant ba événement moko soki bandi ko lekela bango. Bango pe bazaka victime ya baliwa ebele nga na yebi ba policier pe belé kaka ba population boe. Moi guerre entre petit peuple na population moi mabanga pe sutkapu policier azui masasi ya kufi azui mabanga bapandi et pas kufi baza pe ba victime mais il faut ba formation o ba pesa ka bango ba komisaka bango pena na niveau moko ba faire comprendre bango que un policier ne peut pas tuer sur une personne. Un policier azaka wana pona ko batela yo ko batela ngai na biloko na ngai yango mona kaye ba benga kaye moninga ya civil. Policiers bachaye partout na ba différentes communes na biso bacha bango partout na ba quartier na biso pour batela ba population et comme na ba quartier mususu na butu bokola la temi bazo côté la bino ba criminel et tout rôle ya policier maintenant na minute wana ezakake tango okike na quartier wana bakulu na bazalaka na quartier wana ba criminel bayaka yo siko okoya wana à tout moment pour bosaka patrouille na bino boluka bobimisa bambuma mabe bato mabe bokanga bango mais ezakate pour na garde ce qui peut il faudra ko bunda na policier na ba petit peuple nyoso ko beta na masasi ko bomba na mabanga. En tout cas je ne pense pas que parmi ba rôle ba esengeli ba jouer et ba rôle wana ezana kati. Mais eloko esalaka ke bakomati na niveau ya kobomana kobeta na masasi kopanza batu kobwaka gaz ezaka kaka agitation ya réaction ya ba problème o eyaka pendant l'événement neti problème ya lobby et le quoi déjà comment que likambo babamba bango mabanga basala boye meilleure façon pour na bango ya kopanza bandeko wana ezaki peut-être kobeta balle perdue et moko abeta qui peut-être abeta qui yango mabe ke ko tomber sur un jeune monsieur et peut-être azapé père de famille atiki et moi si peut-être na bana akufi na eliwa ya ofele o ala mukeli tongo malamu na 17h akezwa na eliwa et ça li vraiment pas si mingi. Maman Rebecca nalingi na zonga somo sima makambo lobi par rapport à ba recrutement wana. Ba recrutement wana sikuza ka faute ya l'état to faute ya bango ba policier po to mona lelo bitozo mona lelo ba policier bango moko surtout ba bazo lia bazo nzelana okoyoka ide soko pusa pembeni na solo ya masanga solo ya likaya siko ndenge ba chaka bona nzelana eza pona kaka ba sécuriser bato to po bon bato n'est-ce pas ba raison musu nto musu na si ya kwiti wana nde azobazo bon bato baza bato balandela ka bango vraiment te kaka ndo lobi ba policier mboka na biso de fois baza na bato balandela ka bango te. Parce que toi, tu peux imaginer ce que tu as un roulage. Tu peux imaginer un roulage où tu as mis la katikati ya prince ici quand tu as kezo kendezo matezo kita. Mais moto ana ça musa na ena sa kwiti. Na bamboka mususu un soldat ne peut jamais rester na bar comme la masanga au moment ya travail na teni. Mais na mboka na biso ezaka nango. Policier sa musala kaka na teni na okevana na bar o meli po telemi na sa kwiti. Alors tango bango bapesaka formation et pas ya ba soda ba policier bandeko bako assumer ezali sécurité ya bandeko ba congolais et tout ils pensent à quoi est-ce que bapesaka bango ba détail nyoso wana oza na droite ya kosala boye oza na droite ya kosala boye est-ce que il y a des inspecteurs au niveau de la police je ne sais pas s'il y a des inspecteurs au niveau de la police oh ba kitaka peut-être na terrain na tango ya ba problème ba kiti na terrain bazo meka un peu ko contrôler ndenge bandeko ba travailler kana banzela
il y a des inspecteurs au bakitaka na ba société ba contrôlaka ba soda to batika ka bango ba ke dakosala ba makambu selon ba sentiment na bango na ba ajustement na bango. Là je me pose encore trop de questions. Motuna o po ba répondre biso il faudra peut-être général Kasongo to ba kondi o ba simbi police ya ville province ya Kinshasa ndeba meka un peu ko répondre ba congolais na motuna o egoza malamu mingi. Siko na likambo etali kotumba ba bus wana ba Transco eza vraiment victime pe ba kotumba wana dans habité au second 100e Transco des autres tumba. Pourquoi est-ce que peuple et tout ça la ka que non ceux qui keno likambo koi ba tumba ka Transco eza problème ni na kati kasi yango to uta ko lo bali bosote yo lo baki awa Transco eza parmi afini ko ya l'état de ceux qui likambo nyoso ba batela ka ba bonde la ka Transco ba ko exposer ba mituka mususu ba transport mususu des fois ba rolandela bino ba ko kanga bino mais Transco azaka toujours privilégié. Alors au moment où bazo privilégié Transco bazo pesa ye ba avantage ebele et batu ba kotsa rando e pa ya Transco ba mona Transco eza susu mutuka pona biso petit peuple te ka seza mutuka ya l'état n'aime tazo bénéficier nango biso to souffrir allez l'état bénéficiera nango yango à chaque fois quand il y a un problème attaque à libosé za kakaka na babisi ya Transco mais ezali vraiment comportement moko ya malamu te. Les comportements moi malamuté to ebi na mboka na biso déjà nous avons un sérieux problème de transport tango nyonso pas importe renfort ya ba Transco ba bisi ya Transco o ba yaka ko kitisela biso awa tango nyonso mais tozalaka na problème de transport na mboka na biso ata so ba biba sombelaka mutu nyonso aza na mutuka na ye tokozala na problème pe na nzela po ba embouteillage esila raté ba nzela na biso eza na openza ebele te eza mikie et puis tango nyonso ba embouteillage eza makasi mais tango batie ba Transco na nzela eza po sunga population peuple o uti Kingasani tia koma ville na mbongo amuki avec 500 francs 700 francs akoko mazando asali pe makambo zongi eza kaka na intérêt na biso mais kozikisaka yango à tout moment ezali comportement oyo ba kinois il faut vraiment batika yango ezali vraiment malamu te wana penza il y a personne qui peut encourager ça et ezali kaka nde komitia lisusu na kati ya pasi lobi soki tozangi pe mituka yango moya ko bima lisusu na balabala ekozala te na yango nalingi na bakisa susu likambo moko bandeko eza likambo ya pasi toyebi ke ezali pasi mama Rebecca oyebi ke na ligne oyo kokende campus Victoire Transco ekendaka susu te oui ligne wana Transco ekendaka lisusu te nini campus Transco ekendaka susu te eza suite ya babiloko oyo sikoyo na par là est-ce que déjà nani bango moko bakonzi ya Transco ou gouvernement est-ce que eza ba mesure que ba makambu o esile mo ba rancune na mike ya nzela emeka kosila est-ce que basala yango déjà vraiment ben gouvernement akoki ko gérer rancune ya population te voilà ezaka vraiment pasi parce que pour peuple atelemaka soki amoni likambo moko esimbi te et ça la kaete yé a tellement à agir au moment où peuple a telemi abandi ko agir yangwana ça ka soda linga ya ko intervenir pas peuple sa peuple ba moni le quoi soda aza complice guerre bandaka na niveau wana parce que quand des petits peuple za kanini le quoi bino l'état peut-être soda boye wana pona ko intervenir biso sko to ko récupérer le ko eza faible ceux qui ba na mijo ba moni mutuka moko ya l'état ezoleka ali bakangi yango batumbi yango ba ligne oyo bakata wana ti ligne ya campus IPN ya campus Victoire ceux qui ba Transco les cartes c'est parce que na ba mikoleleka ki ba grève ba marche mais banda ko salama place wana ba mituka Transco ezaki victime ya kozika même non seulement ça ba station ezika ba étudiant ba tumba ba station mibale o ezaka na intendance wana kaka par rapport ya ba rando ezaki entre l'état na ba étudiant l'état na peuple batumba ba Transco yangwana ba kondi ya Transco po ba sécuriser mituka na bango ba préféra kutu kuna lokweza la ata likambo mokie batumbi Transco ata likambo ya mokie batumbi ba station vaut mieux kutu mituka na biso ekomaka nango kuna te po lobeza ya soute ke batumbi mituka na biso to tie yango ba bisika o peut-être ba Kingasani zando et sika wapi batu bazakebele o bazaka na besoin na biso ke to tie yango sika bato yo balinga tango nyonso ezo servir bango mais tango nyonso kotumba biso yango peut-être mona na ba bisika wana
peut-être ba transco et le kakalisu souté. Mais quand le col et ça mis sous une na kasavu kuna na siba okata pe ligne wala to goza lolenge te kuna ezali kamboku to ya kokata ligne te wana eza nzela bato nyonso ba de kakale problème ezalaki que eza problème ya sens unique bandeko baye bandeko respecter ba loi bandeko ya transco baye ba ko respecter sens unique bango baza ba ayant droit te bango bazali bato biso to kolanda comme exemple biso to ko simba comme exemple et ceux qui bandeko ya transco to bengi l'état ye moko azo respecter mibe côté et pourquoi siko batelemela bato balekaka na ba sens unique batikaka bato nyonso bakota sens unique pour l'état azoleka siko na ndeko oyo abumisaki molimo moye et sukaki ndenge nini ba ekolongola mbala moko to ezalaki nano ndenge nini mama bon ce qui est vrai ndeko wana tango azwaki masasi bakokai ko garder bembe wana te nde tomonaki va même honorable Eliezer Tambwe pe azalaki wana par rapport à événement po ezaki pe mosika te na palais du peuple pona komeka un peu ko calmer ba wewa komeka un peu ko calmer ba bato yo ba meka un peu kozala compréhensif mais bien que kanda babungisaki moko ya bango et ça qui m'a pas si mingi ndeko wana je crois que ba mimaki na morgue hein, parce que mutu déjà kufi ata so bobibo boki bo memaye wapi na ndaku to bo memaye wapi mais suite nde vraiment tozui yango te mais toyebika que ndeko wana ba mimaki bongo na ozali peut-être morgue le temps balandela ozali ba détails mususu sur son identité banani ba yebiye famille na ye to matanga na ye ndenge ni ko salama siko na likambo ndenge esalamaki wana kaka ndeko Eliezer na mutu akomaki to ezali autorité mosusu bakomaki sur le bon na ba image oyo biso toza nango tomonaki présence ya honorable ndeko Eliezer na présence ya bakondi ya la police mosusu mpe bazalaki et vu que ezalaki eloko moko esalamaki na heure de pointe vers 16h 17h au moment où bato nyonso bazalaka ke basisi misala mosusu bana baprogramme mosusu peut-être o bazalaki wana nde bazalaki le mieux placé mpona kosunga mwa petit peuple oyo ezalaki wana na kanda et se calmer. Bon, maman Rebecca, le bonheur ce que cause à la nini par rapport au bakao ils se répéter à tout moment bakao ya décès toujours ouais bazo kufa kana ba balle ba policier bazo manka bango et au gros que le bani par là. Ben ngana osenga kaka toyeba ko se comporter na mboka na biso bandeko bawe wande pe batika kiteti bokondi ya ndeko Félix Tshisekedi ye moko depuis le début alobaki keza bokondi ya ba congolais eza bokondi ya te ndenge bango mo ba mibenga na ka famille présidentielle naza muta famille présidentielle te biso soto ba congolais bokondi na ye eza po na biso nyonso. Alors c'est pas que ceux qui va interdire eloko moko boye parce que nazali moluba parce que nazali wewa na koleka wana po naza muta famille présidentielle le tribalisme déjà to kata ba lien wana bandakala ba respecter mibeko esika ba tie mibeko po ceux qui ont respecté mibeko te au cause de la frapper par ba makambo neti ya boye si vous ne voulez pas être frappé un jour peut-être vous êtes victime ya ba makambo moko boye vous allez c'est que vous allez faire juste respecter la loi. Bien que ça moi pas si pour respecter mibeko mais bon respecter ka mibeko wabi que sans unique et sans unique quand on dit là au pas importe distance ko ko zona pressé ya muto yo memi kende na ye tika ye na nzela o ezali approprié l'état na biso tant o cheli bato mibeko sans unique peke ça peut mituka l'état et les kanzela wana transcrire ko le kanzela ya kasavubu te au moment où ba pekisi ne fût qu'ata moto oye koko kanga même pas espace mais moto le kate transco koko leka ata mkolo moko te ba meka un peu ko tcha ba congolais pe à l'aise pour ceux qui transco le kaki na ngote peut-être ba désarme sous selinge sala mate le quoi transco le kaki et tout mboli lisusu e matisi su kanda ya ba wewa yango monaki réaction na bango ezaki vraiment ya mabe envers motuka o to bengi transco bakitisi batu na babibo kitaya bakiti nde babwaki moto na motuka esali penza malamu te. Sikoyo moi ba mot de la fin na yo. Mot de la fin na ngezali mes condoléances na ndeko akufi ceux qui famille na ye ko landa penza émission oyo et bandeko ba we boye ba ko se comporter na ba milieu nyonso po ezo sala penza bien te ko mona katango nyonso liboso ya ba événement ya mabe ba mona ka bato liboso ezali kaka ba wewa
bawewa wana bokokozala bino bandeko ya IDPS to ya IDPS te mais bato bazobimisa neti ka image na bino ezali bandeko ya IDPS. Alors boza se comporter bien, bakondi pe bayeba ndenge nini ya ko se comporter envers petit peuple yango ndeza motuya. Merci mingi kaka na Leo Njoleo na sengi pe na bandeko nyonso ba s'abonner, bo s'abonner, bo tinda pe ba s'abonner, bo partager ba émission na biso ceux qui est intéressé bino et kozala malamu mingi. Merci beaucoup ndeko Rebecca. Bandeko ale onjo bino bouti koyoka, en tout cas to zaki na bino elongo na likambo etali kotumama ya bus na ndeko atiki molimo moye. En tout cas bandeko bawe ou en tout cas bon meka un peu ko changer ba comportement na bino. Ba comportement les a commis tellement mabe que bozoye basusu kotosa mibe côté bozoye basusu kotambola te na nzela donc nzela nyonso yo moni kokota kaka parce que nga naza fa présidentielle nga naza ba kosimba ngai te tala na likama oyo uti kokomela ndeko na biso atiki bana na ye atiki libota na ye ezali penza malamu te na biso pe population oyo tozali kotumba ba bus ya Transco ezaka kande ezotunga biso tomona ka ministre na kati ya Transco te tomona ka député na kati ya Transco te tout le monde a sénateur na kati ya Transco te ezaka ka biso petit peuple ne tomataka na bus wana esunga ka biso pour que tout ça la misala to kende bisika oyo ezo permettre parce qu'avec un 500 francs au comme en ville facilement to tika ba bibizaleli wana que non soki likambo esalami to kenda ka ko bebisa wana za pote to donc sakamboka na biso sima to memango kenda ka liboso. Or que na mokonzi ya mboka alingi que mboka na biso emata ekoma ekende liboso mais na kotumaka ba bituka wana eza kozongisa su mboka sima bandeko to meka un peu ko changer ba mentalité na biso e kozala likambo moko ya malamu na bino pe wa bengi ba policier azali wana pona ko sécuriser peuple et non pona ko stresser le sous peuple donc comment na lelo policier soka komi wana sur place peuple ne se stressé. Or, les policiers sont pour garder la population n'a pas bien. Le comment sont les policiers sont comme combattre les biloko comment combattre ça. Bandeko ya la police ba konzi ya la police bo benda les sous bandeko ba policier matoi baye ba musana na bango bo pesa bango sous formation ya makasi baye ba utilité na bango na nzela utilité na bango na société bazala ka wana pona ya tina nini non pona kobomaka batu pona kobebisaka biloko ya batu en tout cas ezali malamu te na surtout suki wana na émission ya mokolo lelo na pesi bino nyonso merci na baye bolandi yango na pesi équipe technique mobimba merci mingi na ndenge bazalaki wana ko assister ngai na yo pe chef na biso Odon Bulamba na pesi yo merci lisusu to kutani mbala ya sima.